Bon, mbote na bino. Lelo tokutani lisusu mpo tosolola na oyo etali minoko ya Afrika. Ekozala mwa mateya na kosala yango ndambo ndambo mpo na koloba ndenge nini tokoki kokela maloba ya nzebi to ba maloba ya science na minoko ya Afrika. Mpo tolobi ete esengeli tobanda kotangisa, tokoba na kotangisa bana na minoko na biso na minoko. Mais eza kaka te mpo tolobi ke tokotangisa bana na minoko na biso nde toke mpe mbala moko esimbi. Oyebi ke na moi ya lelo babuku ebele ekomami na minoko na biso te. Babuku ebele toza kosalela ekomami to na français to na anglais to na portugais. Elingi koba ekosenga biso tobanda kokoma babuku ya matematiki, babuku ya fiziki, babuku ya chimie, ya biologie, ya makambo ya mibeko, babuku ya makambo nyonso, ezala bonganga ya kimonganga to informatiki, nyonso wana ekosenga tobanda kokoma mikanda na minoko na biso. Na kelasi totangi na minoko na biso te, ezosenga biso tosala makasi ya koyekola monoko na biso mpe kokoma. Komitia bandelo te, teo te, ebongi nanu tosala akademi, ebongi nanu leta na biso asala boye, nsima nga na banda kokoma te. Ozali Wolof, oyebi matematiki, banda kokoma matematiki na kiwolof. Soki liloba yango oyebi te, okomi na soki na français to na nini, oke kotuna, oke koluka. Yango wana nde makambo oyo tokoyekola awa ekomona ete tozali na bosenga ya koyeba ndenge monoko na biso etambolamaka, ndenge maloba etongamaka. Toloba ke esengeli na biso, oza moto ya matematiki, oza moto ya fiziki, oza moto ya informatiki, oza moto soki ya bonganga nini, mayele nini, kasi monoko na yo lokola otangi yango na kelasi te. Napesa ndakisa, oza moto ya lingala, lokola oyekoli lingala na kelasi te, ekosenga yo oyekola etongameli ya maloba na lingala. Elingi koloba, na français babengi yango morphologie, ndenge nini maloba etongamaka na lingala, to ndenge nini maloba etongamaka na kiswahili, ndenge nini maloba etongamaka na uzu, na kizulu, ndenge nini maloba etongamaka na igbo, na yoruba, na yakuba, ndenge nini maloba etongamaka na monoko ya yo. Wana ekosenga yo eloko ya liboso okende koluka. Okoki komela biso to na monoko, mpo na monoko ya yo tolukela yo bamaloba, me esengeli oluka mikanda oyo ekomama mpe oyo ezali kolimbola etongameli ya maloba. Eloko ya liboso esengeli na biso tosala makasi yango wana. Moto nyonso oyo azali na posa abanda kokoma mikanda ya nzebi, mikanda ya kelasi, mikanda ya boyebi na monoko na ye, banda kokoma. Mpe ntango ozali kokoma, yekola etongameli ya maloba. Wana etape ya liboso. Nalobi te ke o yekola etongameli nsima nde obanda kokoma te. Banda kokoma, okobanda komona, okobanda kokutana na bankokoso oyo ezali kopesa yo pasi, oyo ezali kotungisa yo. Malembe malembe, lokola ozali koyekola mpe ndenge monoko, maloba na monoko na yo etongamaka, okobanda komona malembe malembe eza kofungwama, malembe malembe eza kofungwama, mpe oza kopusana. Lokola ozali kokoma, osi ozali kokoma na monoko na yo, okobanda kososola na lombango makambo oyo bazali kolimbolela yo na etongameli ya maloba. Wana eza eloko ya liboso. Bon, na ndenge ya solo, soki oza moto olobaka monoko wana, olingi oyekola etongameli ya maloba na monoko yango, na mwa kolukaluka oyo nga nasali mpe komeka komeka kotala epai ya bato, ekoki kozwa yo ngonga 24 na 45 to 45 heures ya koyekola. Ngonga 45 eza lokola soki na mokolo moko oza kozwa ngonga moko ya koyekola entongameli ya monoko na yo, na mikolo, na sanza moko na ndambu, okoki koyeba ndenge nini maloba etongamaka na monoko na yo. Awa tokomeka kopesa ndakisa na ndenge maloba etongamaka na Lingala, kasi tokobanda mpe kopesa maloba na ndenge maloba etongamaka na minoko mosusu. Kasi mpo ososola malamu mateya oyo biso tokopesa, nakosenga yo oluka, osila koluka na monoko na yo mikanda to makakoli. Makakoli eza ba article scientifique oyo ezali kolakisa ndenge maloba etongama na monoko na yo. Okoki kokende na oyo babenga na Google, obeti monoko. Napesa ndakisa, oza koluka ndenge nini etongameli ya maloba na Baoulé, obeti morphologie Baoulé, morphologie. Okoki kokoma yango na français to na anglais. Na français esukaka na ie, na anglais esukaka na y, morphology. Obeti kaka morphologie Baoulé to morphologie Mandé, morphologie Shona, morphologie Mashi, monoko ya mboka na yo, to morphologie Kirega. Soki eza na bato oyo basi bakoma yango, okokuta ezali kuna. Soki ozwi yango te, okomeli biso, biso mpe na mwa koyebana yebana toza nango, tokoki koluka mwa makomi ya morphologie ya etongameli ya maloba, totindeli yo. Yo oponi okoma makambo ya nzebi na monoko na yo, okosala nini lelo? Mpo na liteya ya lelo, nalobi boye, eza makambo mibale ya kosala. Banda kokoma. Soki oza moto ya matematike, ekozala malamu okoma makambo ya matematike. Soki oza moto ya chimie, okoma makambo ya chimie. Soki oza moto ya munganga, ya medecine, okomi makambo ya bonganga. Soki oza moto ya kosala bakisi, okomi makambo ya kosala bakisi. Soki oza moto ya machine ya bongo to informatique, okomi makambo ya bongo, ya machine. Comme ça omi osi oyebi makambo yango, mpo eza te ke ozoyekola nsima ozokoma te. Malamu obanda na makambo oyo oyebi, hein? Somba kaye. Soki oza moto ya ordinateur, fungola fichier esika ya ke awa nayi nakoma liteya ya matematiki na Kikongo. Obandi na kobanda na nini? Na kobanda na addition, kobakisa, neti na Lingala kobakisa, hein? Neti nalingi nakoma na matematiki na Lingala, nalingi nabanda na addition, nakomi kobakisa. Obandi kokoma makambo oyo ya kobakisa ndenge ezalaka: moko bakisa mibale epesi misato, misato bakisa minei epesi boye. Donc obandi na yango, okokutana na nkokoso ebele, mpo eza na maloba ebele oyebi yango te. Eza na maloba ebele ezali na yango, kasi monoko nano esaleli yango te. Nkokoso okutana na yango, eyano na nkokoso wana eza mibale. Luka bago. Bago ezali oyo tobengi dictionnaire. Ezalaka badictionnaire, ezalaka ntango mosusu okanisa oyo ezalaka te na monoko na bino, mais soki oluki ti ekozala. Soki eza te, likambo te. Luka mikanda oyo ndenge nalobi wana, baboyekoli oyo ya etongameli ya maloba, morphologie de la langue. Luka yango, tobanda wana. Ntango okoyekola morphologie na yo to etongameli ya maloba malamu, ekozwa yo sanza moko na ndambu. Soki osali mpenza makasi, na sanza 2, sanza 3, okoyeba malamu. Kasi makambo wana nyonso nde tokolanda yango na mateya oyo ekolanda. Eloko ya liboso na kosenga yo, banda kokoma na minito nde toloba. Soki osisi kolanda liteya na ngai oyo ya lelo ya liboso, banda kokoma na monoko na yo, mpona monoko oyo oyebi, banda kokoma. Wana eloko ya liboso. Mikakatano banda okutana na yango, kobanga te, tika yango. Soki eza oza moto ya français, soki okutani oyebi te ndenge nini koloba yango na monoko na yo, koma yango na français. Batela, yekola etongameli ya maloba. Okobanda komona malembe malembe, ah, likambo oyo ezalaki nde boye. Okomona koyekola ozoyekola ezopesa yo biyano na monoko na yo, hein? Eloko ya misato, yokaka bakolo monoko baloba. Tozalaka na mwa lolendo wana mingi, bato bakota kelasi, biso na Afrika, lokola totangaka na minoko na biso te, okomona oza kokipe te batata oyo na bamama oyo batekaka na balabala oyo ya mboka. Oza kolukaka te, yokaka bango, bayebi koloba. Yokaka bango ndenge balobaka, tiaka litoi, omesana na elobeli na bango, okokundola makambo ebele. Bon, botikala malamu. Tokomi poso ekoya na liteya ya mibale. Mbote.